Sono beta histoire oyo. Deux fois j'ai de larmes aux yeux. Deux fois esalaka nga mwa bien te. Même si parce que nana komema sac ya kilo na mokongo te, bina maboko na kokaa te. Deux fois na ko aider nga so asimbeli nga sac. Toketi na arrêt ya bus, tozwi transport, nga na mati apesi nga sac. Jour wana je ne savais pas soki esaleli nini. Mpo nazwaki ba pourcentage koleka ye. Ayebisi nga kososa nga te, oza, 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 tala kuna oza démarche ya libata. Même si la vie m'a persécutée, moi j'aime la vie. C'est si beau la vie. Mbote elamu vraiment na ba fidèles téléspectateurs ainsi que na ba internautes nyonso oyo bozalaka branché mpo na kolanda site na bino moko kaka oyo tobengaka Echo RDC ya le PDG Jean Thibaut Tshibwabwa. Lelo vraiment votre humble serviteur qui est Dropé Nzao le baron capo de la presse congolaise mpo na kosala bino plaisir, tozosalela bino lelo télé-réalité oyo ezali bongo ya une de stars, hein? La star du moment qui s'appelle Prefina, hein, pour comprendre vraiment vie actuelle oye amenaka kobanda tongo elamukeli na ye etamboli na ye misala na ye et pourquoi pas ndenge akendaka répétition na ye en complicité avec Titi Kadima nde vraiment tozokota sikoyo na ndako awa toluka vraiment bandeko na biso baza bafandaka na Prefina. Ah Prefina, oh nga olamuki déjà? Ah, oh, nga yebi kutu oza kolala na olinga na otokeli o porte. Ah, oza cuisine ou bien ndeni? Bonjour d'abord. Bonjour, bonjour. Et quoi RDC otala yo hein? Vraiment je suis surpris au monde na bomelinga brisque boye sans kita boye bisanga ke na boya. Danger vraiment il faut yebisa bango bayeba un peu place ofandaka ta toi na bandal ninya. Toza na bandal Molar. Donc soki okiti na Victor ozwi Kimbondo Chibango bakitsoka na commune ya Bandal. Donc otalika en diagonale na commune ya Bandal omoni ngamba moko. Elamukeli, elamukeli ndeni? Namuki très bien. Olamuka heure nini boye? Lelo nalamuki tellement que nayebi ke lelo jour ya répétition nalamuka 7 heures. Mais souvent olamuka ba heure nini? Bon, souvent nalamuka 5 heures du matin, nasali makambo mosusu, nazongi so na pongi. Soki eza jour répétition te nalali na ngai, soki eza jour répétition nabandi so mosala na ngai, sisi mosala mpo na s'apprêter na ki répétition. Oh, mais 5 heures du matin toyebi ba star bakendaka mwa ba terrasse, mwa ba boîte. Sikoyo olamuka 5 heures du matin, opasaka journée comment? Mpo olamuka 5 heures du matin, osalaka ndeni mpo olamuka 5 heures du matin? Elonga komesana na misala na ngai, nasala na ngai, natekaka na ngai makala na ngai, misala na ngai. Ok, na ngai. Oteka makala na lelo, lelo to heure moko mpo il faut que cop otala, osala mwa inventaire ndenge ezalaka kaka. Malheureusement, il est déjà. Ya solo, mais tobetaka tour tomona place ya cop. Apesaki mbongo bayelanga yango, je crois bien baoya nango lobi. Awa, awa sikoyo ndako ya libala tokoti kaka boye papa oyo abimela biso boye te boye. Eh, aza pa biso. Epa na bino, hein? Eh. Oboti déjà? Eh, naboti na te. Oboti na te? Fiancé pe te? Ah te. Aza te, nga na olokela waka. Mais tokota na cuisine te na moni ba papa baza kuna tokota na cuisine te. Olinga osala mwa ti ube eza ndenge nini awa? Parce que osi olamukaki déjà. Ah, olinga osala nini? Olinga osala mwa chakai. Opangusa basani, na sisa opangusa basani. Opangusi te, pangusaka bandeko bamona, bandeko mosusu bakokanisa yo osalaka mosala te. Bandeko mosusu bakokanisa lokola yo osalaka boulot te. Na mpenza mwasi. Na mpenza mwasi mpenza ko nasala mosala nyonso, pondu natutaka, fufu nalambaka, napangusaka ndako, nakendaka wenze te. Mais basalela nga nde wenze, bayeli nga, nga mo nalambi, natuti pondu, natie na moto, nalambi, na servi bato, balie na bango. Mokeli na ngai ayebi ngai na kombo na nga, ngai mpe nayebi ye na kombo na ye. Mokeli na ngai ayebi ngai na kombo na nga, ngai mpe nayebi ye na kombo na ye. Mokeli na nga alobi ayebi ngai na kombo na ngai, nandimi ye ea, ngai mpe nayebi ye na kombo na ye. Toyemba. Mokeli na nga ayebi ngai na kombo na nga, ngai mpe papa na lola ye na kombo na ye. Ata minyoko vraiment ya solo, ayebi ngai na kombo na nga pape, ngai mpe nayebi ye na kombo na ye. Toyemba ye. Mokeli na nga ayebi ngai na kombo na nga, ngai mpe nayebi ye na kombo na ye. Mama Prefina, outi okombola, bandeko bamoni yo vraiment. Ah, mais namoni loko emelisi yo mwa pema, eh. Te, mesinga mpe mate, emisanga mpe mapwani. Nde otoki eta ndenge otoki awa. Santé oyo eza santé, moto esali nga eza natoka ya santé, eh. Phone ezosone ya yo te, eh? Eza ya ngai. Mais yamba, yamba pele na oza calme, yamba pele na o fiancé, fiancé ando obenga boye te boye. Allô, bonjour Nazali, s'il vous plaît, pardon, c'est qui? Eh, ma copine de Deda. Naseni. Naseni, loba. Ah, non, mi no bingo, no bingo. Yo ba rep olingo ya toyebi. Mpo anini te? Mosala nga kodefa naa nango, naa nango loba erni ba 13 heures, ça va non zelo. Naomi Dededa. Oza Naomi, camarade nanga Dededa. Donc moto osala ni baparcours à vie, donc au théâtre, tournage eza boye, moto tosala ni baparcours ye wana. Bojouer ensemble na groupe na bino alors? Ye nde akoti sika, me alingi kokima trop nde. Akima ba répétition. Akomi na akomi consciente te, aa na inconsciente. Eh. Sikoyo après kokombola, ntango olamukaka na ntongo, nde oyebisa biso ozalaki na cuisine, nsima kolongwa na cuisine, okomboli ndako, nsima nango sikoyo osala sikoyo nini? Parce que ba heure répétition mpe ezobelema, malgré tout place otekaka makala non tomoni te. Mais sikoyo après kokombola, olekaka na étape nini? Bon, nde na sisi, bon, mpo nga mosala na ngai ezalaka neti lelo jour ya répétition, so nasali basani, nakombi ndako, nalati, naki répétition. Sikoyo na ntongo ozwaka ata temps opesa Nzambe merci te, ndenge alamusi, soki ososambela? Napesi eda Nzambe merci, bana lamuka na mbeto, ntango na otema na mbeto afana. Bifa oloba to tozwa prière. E problème te, tant mpe ngai manaki répétition, nakosa mpe prière te. Wana soki osala yango avoke répétition, sikoyo toleka na étape nini kasi? Bino kaka nde boloba. Yo moto oloba, edépendre na programme no ya télé réalité na yo. Solo sikoyo nde naoke répétition, donc chef nanga apesela nga au plus tard retard à 2 heures du temps. Repi bandara au plus tard 8 heures juste, mais yebisi nga napesi kaka retard ka ya 2 heures du temps pamba. Donc sikoyo toi heure 10 heures moins. Parce que totika osokola obekomi. Nasokola ye déjà. Osokola ye déjà. Bosiko olingi osala olata? Nalati ku déjà. Olati kutu déjà. Ah, sante mpe ezotokisa oyo esu sante. Grave, Jean Thibaut Thibaut ata yo moko omona basante yango. Non comprendre te. Merci beaucoup vraiment. Leki na alobaki ta, leki yaka yaka nanu yo yaka nanu. Bébé Joël viens. Viens d'abord, viens parler. Bonjour chérie. Bonjour. Nalobi hein. Maman ya biso Prefina. Elamukeli ne ezalaka ndeni? Alamukaka bien, soki alamuki eloko ya liboso asalaka avant akita na mbeto eza koprier. Après avoir koprier, abandi mosala na ye, abandi na basani, akomboli ndako, asilisi et puis akei na ye répétition na ye comme d'habitude. Eloko nini ye alingaka mingi na eloko nini oyo ye alingaka te se bofandi nde na kati ya ndako awa? Ye alingaka mingi kozala gentil na biso, mais alingaka te kozala indiscipliné, alingaka te tozala teti. Esi arriva mpe ke mama Prefina agangeli yo ubi abeti yo mpo tosaki te? Te, arriva nanu te. Merci beaucoup vraiment. Ma Prefina, sikoyo toleka na losambo mpo tokende na biso be tosala ndeni? Problème te, funa bongama nanu. Bongama, bongama. Soki boye na artiste te. Obenda, obenda, obenda mwasi. Danger. Donc funa mais faut bongama bamondo. Awa, funa tia poudre. Eh, ata non salon après nakanga na kitamba nanga bien fandi. Natie poudre nanga, natia elo tout na lata te. Natie ka nyambe boye. Merci beaucoup vraiment, tous et là à suivre. Merci beaucoup. Mama Prefina aussi ici déjà Rubenda beauté awa tomoni aspect kitoko oyo wapi kitoko yango mpe neti ekokaka na mwana oyo owangani te boye oyo mwana na yo te boye par hasard. Bebanga donke elongi na yo boye. Oyo eza bébé Dev. Eh, oyo aza neveu na ngai. Donc mwana grand frère na ngai. Donc Dev. Donc akende ya classe, eh. Po bokuti te, so bokutaki ye bongo bomona yaki classe malheureusement. Babotaka bino combien? Babota biso 8. 6 Mibali combien? Toi, 6 filles, 2 garçons. Donc on a la 7e ma famille. Donc moi, donc avant dernière. Mais est-ce que ah au fond na nani na nani? Ah na za na grand frère na nga, maman na ngai, na ba grande sœur misusu bazali. Ah na moni ba bengi au combat Titi, eh, ndoyi no cameraman na biso. Bon, comme la appelle ça Titi, eh, comme la Titi, donc Titina. Titi na ngai yo. Otangaki so kombo mosusu. Karine. Na Karine, Titi, préféré na kombo scène. Donc kombo oyo mudan président aforma nga, moto apesa nga bino natali bato tu bana bakombo mo baza mibale, misato, mibale, misato, fota yo moko. Donc na préfina so oke partout, obeti obeti, oke wapi, oke wapi, omonaka préfina ye moko na monde art na nga mo. Merci beaucoup. Sikoyo osisi obenda beauté, nayebi te soki toleka su na étape nini ya. Eh, nabosana elo moko. Ngai naza komona na ngai influence te. Fai nalakisa bafani na ngai nde nalata abeki na nga. Oui, nabangela yango te, nabomba yango te. Bafani no neti banani? Bafani no neti banani? Ah oui, Mathieu, Mathieu Koudimana na Suisse, eh, précisément na Giris. Donc aolanda na minute oyo, aolanda yango, omona yango. Donc fo nalakisa ye, eh, mokonzi ya Waterloo, Yves Kabongo, Kabongo ya ba Yves babi. Donc ye nde le superviseur ya États-Unis, hein, afo kota na États-Unis, so opesi, okolakisi carte de lecteur to be identité nango te, okota te. So mpe apesi ordre te, okota te. Nadine Mukaji, Mukaji ya Banadine, mama na Alvine, pourquoi pas Joaline na Regina, yo nde, eh, balobi Solenga Nzama, eh, ya Jeannette Lomboto. Wa molongani na ye. Ya solo, mama mwana ye yo salasala, mwana zalasala. Babi yo nde, yo nde mama bana ebele. Babi yo nde. Donc fo nalakisa bango nde nalata abeki, fo natia liputa, nalongola yango, nalakisa bofilme nga bani nalata yango. Mpo soki babi mokili ekufi, nzambe abesa mokili na ye, atunga na papa asalanga nga invalide, nde osalanga naka fier nango infirmité nanga, naka fier nango makasi. So mpe naotambola na nzela, namona nanga basi mosusu te, nga nde fo nalongola, eh? Oui, préfina baotala sikoyo ti baotala vraiment. Eh, fo mona mpe nalanga influence te. Biso okima obe ndeni. E bofana bino nga nanga artiste, artiste. L'artiste n'a pas de sexe. Oui, l'artiste n'a pas de sexe. Eh, mama nanga Shakira Gucci eyindi awa. Donc fo ete binimu nakima. Ekokima, etokima poani oyo ndeko nanga mobali. Eyindi kadima ye titi, kadima ye titi, kadima kata caméra te. Telema otelema nati. Ouais, totelema na biso, totelema na biso. Me bino bandeko bolanda biso, boprofite te, otali na bokomona te, bokomona te. Papa Sheri alobi bokomona te, ah mpe bokomona te. Abomi na ye na liputa, abomi yango na kati ya liputa, bokomona te. Nga namoni mwa dimi ya, namoni mwa dimi. Eh, nga namoni mwa dimi. Ata mpe soki omoni balobani otali film sans action. Eh, donc nde bozomona wana, bozomona Prefina vraiment baactrice ya boye bazalaka te na mokili, hein, ki actrice moko boye aza sans complexe na ndenge vraiment ndenge Nzambe acréela ye, na ndenge Nzambe asalela ye. Bamosusu baboya rondima mosusu, omona aomona lokola aza kose déranger, mais mpo na Prefina vraiment nayebi te, eza cas moko exceptionnel oyo nano tomona te. Donc eza unique en son genre vraiment. Donc eza mingi akoloba te wana. Bomona ndenge alongoli basket na ye, bomoni nini beki na ye alataka yango oyo, azolongola pantalon. Donc Ate na fier nango, ate beba, mais na fier nango, na olakisa na nko. Donc ngai naza boye nde natambolaka boye, eza Nzambe, eh. Ya Nzambe. Mais makasi. Situation oyo eyelaka ndeni situation? So naobeta histoire oyo, deux fois j'ai de larmes aux yeux, deux fois esalaka nga mwa bien te, mais il faut naloba car po j'ai pas le choix. C'était à l'âge de 2 ans, kaka nde ezala bavaccin wana, bakeli nga na clinique Ngalema. Fo natangaka kombo ya clinique Ngalema, nzoko nde batonga wana bakisaki déjà expiré. Ntango babeti nga tonga wana, nazongi mpe na ndako bien na mama. Nafanda, mama temisanga bona otema su te, asala bona otema su te. Bafani na nga, bandeko na nga basi na mibali, j'ai vraiment souffert, vraiment souffert. Nando ofanda te, nando otambola te, konguluma mpe na bando nguluma te. So olalisi nga na ndenge ya boye, ata okei osali 2 jours, okutanga na position wana. Excusez-moi le terme, hein? Mon appareil génital ebebaki nde ezalaka mpenza ke moto nga ayoki mposa soulager, akangi yango mingi, banda okanga nga nde obima bongo. Ma mère à moi, yo nalobaka, napesaka Mpongo Love merci, hein, na nzembo ayemba. Mama na nga asali nyonso na bokasi ya bomwasi, natelemi, natamboli na nguya se ya ye. Merci mama. Mama na nga ateki nyonso, asukoli basani na ndako ya bato. Mama na nga, mpo nga lelo natelema, je ne marche pas. Makolo na ngai nyonso mibale ebebaki, colonne vertébrale na ngai ebebaki, mokongo na ngai ebebaki. Je mettais des appareils na makolo, naotambola na babeki na maboko, na loketo nalati corseil mpo kaka mokongo ezala bien, mpo nazala na équilibre na mokongo. Nzela centre des handicapés, bango tout bayebi nga, badocteur nyonso, bamédecin directeur, tout bayebi nga. Nzela campus bayebi nga. Napesi merci na grande sœur na nga, deuxième na famille na biso, Denise Moussadi. Ye mpenza kata classe na ye mpo na nga natambola. Nzela centre des handicapés, nga na ye na mokongo. Je me rappelle jour mosusu touti centre des handicapés, akoti na nga na zoo, afandisi nga na libula balion, nafandi boye. Wana nakoma daya sikoyo konguluma. Sikoyo nakomi nalongwe na etape ya kolala kaka pamba, nakomi sikoyo konguluma, korampe na se. Wana age nini? Wana age ya 3 ans, 4 ans. Ntango afandisi nga na rampe, nakomi ntina libula balion. Bandeko na ngai, me boyeba Prefina te, nauti mosika makasi, mosika makasi. Yo alinga dame yo? Alinga alia ngai, alinga alia ngai. Tellement eza kaka destin, destin Nzambe. Esengeli te nakufa na minute wana mposo nakufa. Bongo bomona Prefina mosusu waye, bongo bomona ye te. Mama na nga, elle s'est réveillée à 5 heures du matin, 5 heures du matin, molili na butu, na atumoli libulu na nsima, azwi nga, akotisi nga na mabele. Donc akundi nga boye boye nyonso, akundi nga mpo kaka ke makolo na mokongo ezwa forme, ezwa makasi. Ah maman, mama Mujinga Aminata, merci, merci vraiment, parce que c'est grâce à toi lelo bato bayebi Prefina, monde entier yebi Prefina, monde entier yebi Prefina lelo. Mama Mujinga aza wapi? Mama Mujinga aza wapi? Mama Mujinga? Mama Mujinga abimai déjà, moto ya mosala, aza fournisseur ya baproduit pharmaceutique, akendaka kotika na bahôpitaux ebele ebele ebele. Donc ye deja ere oyo azalaka te. Mais sikoyo na baétape oyo nyonso olobi wana, touti na clinique Ngalema, touti déjà na ba 3 ans, ozonguluma. Sikoyo étape oyo ya scolarisation, ya kokota école, ozwaki étape wana te? Oh, nga intellectuel ti natanga, natanga mpe na baekole ya pamba pamba te. Nasali primaire na ngai na complexe scolaire Boboto, natangi humanité na ngai na collège Bosembo oyo ezala na Kombe. Nabeki boye, bafan na ngai boyebi yango, bana poto boyebi yango, collège Bosembo. Université na ngai nasali yango na ISIPA, epa président Martin Ikanda. Donc ISIPA kuna nasali gestion informatique, na collège Bosembo nasali commercial et administrative. Sikoyo arrive ndenge sikoyo okomi no sikoyo na situation oke epermettre yo quand même otambola, po yango natunaki yo mpona école, mpona ngai nayeba comment okomai na situation nde olobaki ke na situation otelema, okendaka mpe classe, okendaka batemps nyonso ozwi ya baétude oyo osali. E arrive ndeni? Je me rappelle, ezalaki jour moko nalala na ndako, nabi campagne moko. Ah, Nzambe amalamu e, okangama na Nzambe. Nzambe amalamu, Nzambe amalamu makasi. Campagne moko esa ba, pasteur moko awuti poto, aye asali campagne d'évangélisation à 1 heure du matin. Na bandi olela, mama bimisanga na kende église. Ose rappele na nkombo na ye ta pasteur wana? Bon, ça fait vraiment bane ebele, bane ebele makasi, bane ebele. Donc mama abi na butu oyo bato balali déjà, na okende kofandela na campagne wana. Saint Esprit adirigeaka bato. Papa na nga alamuki, papa alamuki, ayebisi mama: "Fongola porte, nga na okotike na campagne wana." Tokende na papa, tokutani mpe na voisin na biso azalaki wana, atiki ngai na maboko ya voisin. Abi soki campagne esili na aya kozongisela nga mwana. Bao prier, bao prier, bao prier, bao prier. Là où j'étais, je faisais que pleurer parce que na mwa moke na nanga kosambela te. Nandolela kaka, naolela, naolela, naolela. Saint-Esprit a touché pasteur wana. Aye ti place nga azalaki. Abi ma sœur, ma fille, olingi Nzambe asala yo nini? Nabi Nzambe natambola, Nzambe abongisa nga makolo oyo. Tosala prière, tosala prière, nazonga ndako, nalala likolo moko na nga oyo ebonga. Moko oyo ebonga etikala oyo. Nzambe a bien. Il est amour. Parce que ayebaki ntina oyo asalaki que moko ebonga, moko etikala bongo. Poso moko ebonga, nyonso mibale ebongaki. Eme boye bena minonga te. Eme boye bena mino profina te. Nanga pe nasala nanga pe théâtre te. Nanga sa maman, mosusu mosusu na bala nanga pe quelque part na fana ndako nanga libala. Tellement que azalaki na ba projet na ye pa nanga, ba promesse na ye pa nanga, nano eserealisaki te. Abaki non, cette fille aotika liko moko eza na problème, liko moko eza na problème te. Yango esalaki ke nakoti, nakomi komeka kobwaka lokolo, je mettais ba babeki na makolo nyonso mibale, toyeba longoli moko, totikali na moko, malem, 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 be nakoti classe. Nakoti classe na retard. Na retard, mais na retard wana na six classe na nga pe. Banda na classe ni? Banda pe na première primaire. Ba oseka nga pe ya mulayi. Ba oseka. Wa âge nini? Wana ina ba 12 ans. Na Uzo bandi première primaire. 12 ans na première première primaire. Yo violé école hein. Na pesi papa na merci malheureusement paix à son âme akufa na ye déjà. Kombo nini? Papa Sylvain Nyembwe Mukaya. Alaki papa na nga. Nayaki makasi. Makasi. Elle m'appelait ma fille, moi je répondais mon daddy. Malgré tout na fani na ndako na otanga te. Mais yando lakisanga nde bakoma 1, nde bakoma 2, nde batangaka. Ayebisa nga soki okangisi. Professeur na liboso ya vie hein. Oui, papa na ngai. Papa na ngai vraiment. Papa Nyembwe. Moi na soki ozalaki en ville, le mbula c'est ta veste na ye. Ata chaussure. Oyembeleka mama, oyembeli papa te. Les papas d'abord, les papas d'abord. Oyembela papa. Oh, nayembi maman parce que bayemba maman trop, babayi maman, babi d'abord maman aza comment je peux dire, maman aza aza motema monene. Malgré tout papa, papa on a ko supporter penza te, mais maman supporter. Tu vois, maman supporter vraiment. Napesi papa nanga merci pour l'accès nga de ndinga okoma ndako, ndinga otanga, si batangi boye, ah, natangi mais moi ngo abandi primaire boye, mais aotanga déjà. Aokoma mais calcul, na makasi na calcul. J'étais nga oyiba mbongo te. Wa makasi ya papa. Oyiba mbongo te. Nga so meki, nga ata na yebi ke mbongo na ngezaki boye. So muta a bouger, mbongo ezaki boye te ba bouger yango. Na yebi, na ka, na, na, na beta kaki j'étais. J'étais. Parce qu'on a bêté le mama solo pour se détendre mama moke po tango bandaki wana okoma eloko olingai, okoma eloko olingi, okoma eloko okoma okanisa. Okoma eloko ya Desimbwese ye akanga banda akanga mana le mama d'abord alelaka mama Sophie na ye Desimbwese. Alelaka ta papa te, le papa d'abord tomona yango te. Sikoyo na situation wana tango olobi bon bandi na yo ba nchiki na yo bandi bandi okoma okola pe te, ozokola pe na elongi ya kitoko oyo na lipenda kitoko boye vraiment. Ba papa sikoyo ba banda obengo na nzela te vraiment. Ba papa malgré ba omona bongo situation ndenge eza ko s'améliorer na école banda oleka ndeni bana classe mosusu bazalaka oyoka le mosusu bazoseka situation no gérant ngo ndeni. C'était pas facile. C'était pas facile vraiment. Deux fois na banda même chose na kimi na classe. Même si papa na oki classe te, maman na oki te. Oya classe boye. Na moi mais tu as émotion hein. Mais lelo oyo na situation déjà opesa Nzambe lokumu. Na situation déjà wa complexé na ngote. Donc on a préféré te ozonga asuna ba souvenir wana. Lobango vraiment va courage. Oya classe boye. Parce que moi j'étais rejetée partout hein, même na école. Même na école. Même si moi on a besoin 3 2 personnes boza ici comme encore. Il y a deux fois où il y a boye, bon nous bakangeli okanda. Ou non eh. Yo tambola malembe. Tambola malembe makasi toke nous abi otikala. Et maintenant quoi affecter nga. Deux fois monsieur na otam no ina classe boye na koti bo ba nyonso na sali ba banjo seka. Moto na beki wana ye. Ça me faisait très mal. Je me rappelle une fille, bon, eza nango le passé, hein. Il y a une fille totanga na ye un jour nakoti na salle boye, bapesaki interrogation mpo nayaki mayele nga comptabilité na nyonso ba gt Nga mona osentir. Sur 180 na nyonso 180 nabeta interrogation wana sur 180 na soit 150. Sur 180, la fille asilika, donc elle était jalouse de moi parce que komoni mpe ezalaki tumba lokanga mpe komi nanga mpe ezalaki tumba dans baposte noka nde esalaki mwa différence. Nga tumba nyembwe, ye tumba chinyama. Donc abisi nga tobimi na sortie parce que tonofanda ba moko, nayebisi ye parce que nana komema saki ya kilo na mokongo te, bina maboko na kokaa te. Des fois andaki koyede nga mosu, asimbeli nga sac, toketi na arrêt ya bus, tozwi transport, nga na mati, apesi nga sac. Jour wana je ne savais pas soki esaleli nini mpo nazwaki bapourcentage koleka ye. Ayebisi nga kososa nga te, oza tala kuna, oza démarche ya libata. J'avais pleuré ce jour là na nzela, nalela, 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 voire même bachauffeur bayebisanga: "Mama, ozolela nini? Okufeli mutu?" Nando répondre te, nando répondre te, parce que je me sentais très abattue, tu vois. Même au niveau de la famille, il y a deux fois namonaka mamusu esalamaka ma a te mpo naza boye, yango esalamaka boye. Mais soki nazalaki boye te, elingi esalama mpe boye te. Napesaka Nzambe merci parce que bango bayebi oyo nga aza te. Nzambe ka nde moto ayebi oyo nga aza. Mais natangi na baninga oyo na état na ngai ke bango baza bavalide, moi je suis invalide. Ezalaki facile te, ezalaki mpenza facile te. Des fois omona paya motu na université boye, otelemi, bosolola na ye, otelemi no na nini, na aire ya repos, otelemi no, omela no sucré, mais aya bousculer oyo, atindiki na oyo ayebi kona na équilibre te, mais atindiki na oyo na sansale, na sansale, nakwei, natie maboko na se, mais natelemi, je ne parlais pas, na ndo lobelo te. Bon, je me suis dit que non, j'étais utile dans la société, j'étais vraiment utile. Naokima baclasse, naolela, et mon père me fortifiait toujours, il me fortifiait vraiment: "Tu es une femme, obala, obota, ozala utile na société oyo." Tant papa disait ça, nakei na école, naomona le contraire de ce que mon père disait. Je comprends nana banzambe, lisumu nini oyo nga nasalaki opermettre ke nabima lelo invalide? Lisumu nini nasalaki? J'ai condamné Dieu et par après na comprendre eya nde Nzambe nde moto azalaki natindi nga nazala boye mpo lobi na ngai bato babeta maboko. Lelo namoni yango, namoni yango. En tout cas oyo ya chef na nga répétition. Yamba na appel, yamba na appel. Namoni appel ya poto oyo, namoni Switzerland. Plus 41 donc mboka batonte Héritier Minimba. Yamba oyo fozala, hein, Jean Thibaut Chibwabwa, fozala ye kaka. Allo? Jamais libre opo yoka bien. Oui, c'est Prefina. Jean Thibaut Chibwabwa l'appareil. Oh, mon boss, mon boss, mon boss, mon producteur. Ah, maman, toi, qu'est-ce que tu as fait à mon. Qu'est-ce que tu m'as fait là? J'ai une explosion d'appels de tout le monde. Qu'est-ce que tu as fait? En tout cas, bravo et félicitations. Là, tu es en train de faire quoi là? Je suis en plein tournage dans télé-réalité, donc. Avec le baron. Oh, mais c'est avec le capitaine de mes chroniqueurs. Oui. Ah, alors, vraiment, ça, c'est le meilleur. Je peux juste l'avoir là une minute pour lui dire un petit bonjour? Oui, ça ne dérange pas. Merci. Tout nu, ouais. Ouais, mon boss, c'est Jean Thibaut Chibwabwa en direct de Switzerland. Les capitaines et les capitaines des QRDC. Alors, vous êtes en plein tournage là? Ouais, en plein tournage, mon boss. En plein tournage, vraiment. Donc, toi, la télé-réalité, na maman, la biso Prefina. Ah ouais, en tout cas, bravo, félicitations. Félicitations. En tout cas, na ko déranger bino mingi te, loba na ye kaka ke abosana kopesa numéro na ye te puisque naza submergé d'appel ici na émission asalaki. Donc vraiment Nzambe abini nga na succès oyo aye. Eza aleki biso na monene. Danger. Aza monene. Aza mangolo ya Nzambe. Aza ngolo ya Nzambe. C'est ça. Abosana mpo nga nalembi so alinga engage nga nakoma nasolake bapele akutanga sa. Ouais, Prefino engagé boss na biso hein. Ouais papa, sikoyo akomi na étape akolakisa biso ndenge alataka babeki yango moni sikoyo nde toza tozotourne déjà. Ah, très très bien. En tout cas, les capitaines, bon boulot, on a dérangé bino mingi te. Merci beaucoup. Merci beaucoup mon boss, des bonnes choses. Hein. À toi. Merci beaucoup, ciao. Moi et maman Prefina, au boss Jean Thibaut Chibwabwa, en direct de Switzerland, mboka ba Pacha Miliki Ayatollah. Omoni manenga uto benga awa. Et ça lui plaisir quand même. Esalinga bien makasi. Moi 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 boye afande pa bango ayeba na likambo te. Eh eza hein papa moko boye alala te mpo na ye. Alingaka aluka ye aluka ye aluka ye aluka ye aluka ye. Alukanga kala. Kala. Kala makasi. Bato kaka nde banda osalaki na mona ye te. Mais noyeba Nzambe amonene ya solo, Nzambe alingaka nga. Nauti église, mon père pasteur nanga que je salue en passant, mon père spirituel Timothée Kitenge Abba, mon daddy. Oyo abondelaka mpo na nga, oyo apozaka nga mais à chaque fois loba na monde na bino ba artiste ya mambo ebele, moto atia liboko, atia mosapi ya liso, atia nzambe mosapi na liso. Donc ye nde abondelaka mpo na nga chaque fois. Ayebisa ye nga na na message mo Nzambe atindeli yo. Nzambe aolinga tambwisa kombo na yo na ndenge moko boye. Nabek amen. Mais na motema na ndima te nabeka amen. Nazongi na nalali nafungola téléphone na nga boye. Mon gars appelle moi plus 41. Ah, bah mais si c'est belé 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 belé. Donc après R mon compte me rappelle côté. Oh boss, mon boss, mon boss, mon boss. Hein, babi Jean Thibaut Thibwabwa Thibwabwa Thibaut ya ba boss. Donc abenganga donc elekilanga. Elekilanga ke un producteur mou va arriver ka ngai. Je salue en passant bébé Yoka. Bébé Yoka, Yoka ya ba bébé. Donc c'est un peu ça. Donc nalingi kuna lakisa bino nde na blague. Osukaki te, oexplike biso, oexplike biso ba jo ndenge ozalaki, ndenge ba jo bandaki, ndenge ba ba oexplike biso pendant l'école ndenge bandaki ko se passer, baninga na yo, banini papa ofortifie yo, sikoyo oya kokoma sikoyo, oya kokoma ma na conviction ya yo moko ki bomoto na yo, eya kokoma quand? Malgré tout papa azoloba, papa seka alobi, mais soki okende école otrouver le contraire nango. Mais sikoyo oya kokoma convaincu ndenge nini ke okoki no kos'habituer na vie actuelle na yo oyo Nzambe apesaki yo quoi. Nayoki kokoma convaincu ntango mon père spirituel nakutana na ye, parce que nakutana na ye na nzela. Mon père a fortifié nga, ayebisa nga, ma sœur, je te connais pas, mais Nzambe kaka moto atindi nga naleka na nzela mpona mona yo. Nzambe alingaka yo, apesi nga adresse ya église. Nakei mpe kuna na église. Namona ndenge azotraite ba sœur na ba frère mosusu ndenge mpe aotraite nga. Ayebisa nga na, parce que mon père, mon père, papa na nga molimo abetaka, eh. La Bible dit celui qui aime bien châtie bien. En plus alobi fimbu na Bible elobi so fimbu na mokongo azoba. Donc ezala bongo. Ye mpenza aza na fimbu na ye abetaka bandimi. Osali pa lisu, osali pa mabe moko abeti yo na, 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 na physique, abeti yo na molimo, na ba, na ba, na, Na na ba molimo prière. Nzambe moto akobeta. Parce que molimo na ba prière kasi ti. Abeti yo na ba prière po ebuka yo ti. Kasi po ebuka yo nde ezala na, a, mo nde ezala bongo, a, a, a fortifie nga, a Sainte Karine, tu es une femme, une très belle fille. Obala, obota, nga na mema bana na yo. Place wana nde convexe comme oya na nga na bino, je suis utile dans la société. Étant na yo kota na, na groupe la consciente ya Irène Bouiboui, cette femme, ah, elle m'a marqué. Elle m'a vraiment marqué. Na ba un jour nga so na voyager. Ata ye tata mwana ye. Na benga ye. Alors quand je joue ça nga préfina, moi lokolo wana, salela ngokoti yango na G. Oza mutu. Oza mwasi, oza kitoko, leki basi nyonso baza awa na kitoko. Tu es une belle fille, tu es utile dans la société. Obala, obala, obota. Donc, de même parole que mon père disait, de même parole que mon père spirituel disait, Bibi ando lobango. Donc, banda wana na koma nanga sans foutiste. Ata mutu na balabala, mpo ba chauffeur ba recevoir na ba impoli. Eh. Ba recevoir ba ba impoli. Omo matina mutu ko basingo mbongo. Na komi na komi na lié o kendele te abanzi mama ya ko manquer. Ata ta lokolo moko, ata lokolo esala boye. Elobela ngai eloti. Donc soki moto ayebisi ngai ata lokolo esala boye, ena kaka moto atianga dikidiki. Eya solo. Otianga dikidiki elobela ngai eloti, naka ni chaud ni froid. Ni chaud ni froid. Esala ngai eloti. Sikoyo olobi mpe mingi, toleka bandeko batala vraiment ndenge ndenge olata yango, batala vraiment toleka wana. Mais na olakisa ngo kaka boye mpo eza ya nga. Nalakisa ngo nde mpe nalataka yango. Bakotinda mpe mosusu, Mpo ani te? Oh, nga mama na boss na nga, eh, Jean Thibaut Chibwabwa na bébé yoka. Eh, balobi eh, mokonzi ya Waterloo. Oza na boss na yo Jean Thibaut Chibwabwa na moninga na ye bébé yoka. Bébé yoka. Boss Jean Thibaut Chibwabwa na moninga na ye bébé yoka. Ofina ye buta na bikindi komi. Tala bikindi komi. Et comme déjà lambo, mais tellement alinga musana ngai non lata ngo bongo, non ke nango bongo. Partout dans nango bongo. Pona alinga musana nga. Il faut nafunga ngo basinga bien o. Eh, ti awa pe nakanga pe basinga ko ti. Bana poto bo profitaka te bomona lipendo fele mauvais Flora pambani ya ba Flora. Nakanga pe ti awa, faut nafunga pe, faut bomona pe singa. Ba mona ngo fele. Oh. Ba mona fele, mais basimbi te. Pona yebi ofele te na yebi na retour nozwa. Ya solo vraiment nga pe na mona ngo fele. Yo so yo so mona prefina. Yo so mona lipenda prefina. Producteur. Jean Thibaut Chibwabwa. Na longola. Ah, mun na longola. C'est ce qu'on a là tango. Ah, beau filmer. Ocha liputa. Okanga liputa. Okanga liputa non. Pende ça nango eloti. Mais bijou ndete. Ça on penza boye. Ah, kotisi boye. Faut ce qu'on a tombola ba crochet o. Muni. Tenga mo tomo la sine la lata ba crochet o esala nga que sine na telema na kitisi yango. Sine na fanda na matisi yango po ngumbama. OK. Oui. Na ngumbi yango boye po na kotisa sikoyo lokolo na kati ya pantalon. Ah. Wa bomona nde prefina bomoni vraiment ndenge akotisaka beki na ye ndenge alataka yango. Mais moi je préfère que beki eko moko makala na bandeko nyonso boolanda prefina na émission oyo. Bandeko bozalaka na mwa mbongo ezosala eloko te na bandako, hein? Bandeko bolingaka kosponsoriser ba actrice na bino, c'est le moment yango botala prefina, botindela yango ya sika. Si moyen kotinda eza te, botinda ata mbongo prefina sala yango lisusu ya sika, parce que oyo ekomi mwa kala, oyo ezomona na marque ewumeli mwa ndambu. Aye botindele ya mwa sika, ekesala vraiment bien, ekesepelisa actrice na bino, parce que ba actrice oyo bazalaka te, na biso eza cas exceptionnel, mutu aosala makambo boye sans complexe. En plus asalelaka biso mosala kitoko na art dramatique oyo biso nyonso na mikili ya poto, soki bozala na soki botala prefina bosepelaka, alongolaka bino mwa souci, amemelaka bino mwa divertissement. A retour nango ba papa na biso na mikili ya poto, ba mama na biso na mikili ya poto, partout dans le monde, vraiment bomeka kosala quelque chose mpo na eloko oyo ezala bien, parce que oyo ekomi déjà kala. Oh, na kotisi nalati abenga ngo nini? Naloba nanga me nabosani. Nini wana? Oh, benga ngo. Basket. Ah, ya ndi bongo. Nayeba te. Oyo nga mpe bayebisi nga nalataka ba basket epa tonton Héritier Minimbo. Abi kosala olata ba sapatu mingi, lataka mpe mwa basket. Shakira Gucci mpe asali mwa basket eye. Donc, eh, après naza kolata basket. Nazwi sikoyo oyo eza babenga yango genouaire. Mais ese bebi comme déjà lambeau, eh. Bomona, Jean Thibaut Thibaut bomona te, hein. Comme déjà lambeau. Mais pour mosala yo na olata ngo bongo na otambola na okende. Na tia yango, ah, parce que ezalaka ekangama boye, oza boye na Sikoyo yango eservaka nini place wana? Kasi ezobomba genou, ekanga genou, oleki nalata mpo genou ebimaka boye. Ntango natie genouaire nakangi, esali ke esimbi genou. Mpo genou etikala fixe, oleki esala ba mouvement. Edérange. Tie boye, nabendi basinga na oyo eza singa lasa ketch ya basket. Nabenda yango tama oyo ekatana, nabendi. Mais normalement ezalaka na biloko nango, ezalaka wana. Oui, basinga nango ezali, tokangaka. Omona te, omona bacrochet yango, basinga yango ezali, tokangaka. Singa yango ezali, tokangaka. Donc kowumela nde moto ebebisi yango. Ewumeli, ewumeli makasi. Depuis nazalaki na 5e des humanités, natangi natangi na 6e, c'est une année. Nakoti na université 3 ans, combien? 4 ans. Depuis 2012 surtout na 2017. Bosala calcul, bosala calcul, bosala calcul. Depuis 2012, donc natangi nanu 6e plus 3 ans, esali 4 ans. Nasisi na 2012, sikoyo to na 2017, 8 ans, 8 ans ya existence. Tegeya leve kapita lusiala lola na lola kotinda. Mama na ngai, faut bavérité, mama na ngai boya osala nanga mosusu. Abisinga lokola nakendaka théâtre, lokola nakendaka, ye apekisa ngai na boya, ye akendaka aosala so elo te. Donc otika na jour ebukaka nde jour nafana na ndako, na osala so mosala théâtre oyo te. Bafan na nga po fina ye baleleli bino. Donc so ekatani nde nasepesa nde bopesaka bacommentaire: "Pour fina tu me fais pleurer, pour fina tu me fais mal, pour fina je t'aime." Bomonanga su te, bomonanga su te, mpo na olinga te natambola, parce que natambola, nasimbaka lokolo. So nalongono, natambola nanga, nasimbaka lokolo. Kosimba lokolo wana epesaka mpe libo pasi nanga mpe te. Naotambola na baba, naosimba lokolo, naolinga te. Nofa na ndako, naolinga te. Donc mpo na nasepesa bino mpe bosepesanga, esa bien. Merci beaucoup Umberto Fayulu, Umberto Fayulu, hein? Fiston Malula, pire petit agent Thibaut Chibwaba, Fiston Malula ainsi que Umberto Fayulu. Masolo yango vraiment mpona Prefina, bosolola vraiment. Bon, mpona contacter Prefina, betika plus 243 89 76 84 917, plus Mandela. Plus 243 89 76 84 917. Baconseil na bino, basuggestion na bino oyo etali vie privée na nga, so olingi opesa nga conseil, so olingi opesa nga remarque na mosala, obengi kaka na numéro oyo. Naza permanente na yambo na heure nyonso. Obenga na 1 heure na yambo, obenga na 2 heures na yambo, na oyamba na ngai. Kibo mobosa heure répétition, lata rapide, lata rapide, heure répétition. Nga mpe nakomi nanga bureau na yo, nakomi rappeler nga azalaka nanga bureau ya bajani oyo mobali ya mami yubo ndombe. Sikoyo lelo ta mosala, nakomi kosala awa, naleka mpe bachancele desimbwese. Sikoyo nakomi mpe bureau no, nakomi rappeler, nando rappeler ye mpe ka boye: heure répétition ekoki, faut tokende, mami Fabrigaz. Vraiment, bon, nalata yango boye, nakanga basinga, sauf faka yango makasi mpo edérange nga te na otambola na nzela. Ok, edérange na sera yango bien te boye na boye. Non, faut na sera yango bien mpo edérange nga te to na otambola to na ozonga na longoli na nga yango. C'est tout. Nalata yango boye, nalata yango boye. Bayabi mpe ayake misusu mona baba mingi te. Misusu omona boye, ayokani soni bato bamona ye. Nga okilanga soni te, najouaka mpenza. Soki bafilme ndenge nini, bafilmaka mpenza, bafilmaka ko bayesanga epai ya biso. Baloba: "Prefina, yo nde oza bongo, oza na forme bien te, oza na forme bien te boye na boye. Se kosexpose na bato na TV, bamonaka yo boye, eza bien te." Na yango aloba na bongo? Oyo bandeko nanga basi, bandeko nanga basi, mama nanga mpe aloba yango. So nalandi bango, nakokoma limité na vie. Nalanda bango te. Nesa mama, naza bongo, nakosala mosala nanga bongo, nakosala bongo, nakasa futiste nga na bon na futiste ma nakoli na bablessure intérieure trop. Nde naza boye, nanga sa futiste bomba nanga likambo makasi. Ta kuta apekisa nga nalela, asinga alinga mai miso, asinga mai miso no etangaka pamba pamba te. Akawusa yango, akawusa mpe mai ya miso nanga. Alingaka te nalela pamba pamba. Awa mpenza ezala na singa mo, ezala awa mpona kokanga mpe kotu oyo ekangama. Loko mpe singa ngo ekatana nango, natie mpe kaka singa. Donc il faut basala quelque chose quand même. Natie mpe kaka singa awa. Otanga ekomba Soleil Nganzama, yebisaka ye mpe. Eh, Soleil Nganzama, eh, yaya Jeannette Lomboto. Eh, mama, tala ti. Omwana nde pofina okanga singa, eh. Okanga singa. Boso soki babenga neti tourne rôle moko babi pofina il faut tika oyo nyonso libanda. Na basinga boye esopa bino ti. Eh, mon boss, Jean Thibaut Tshibaba esopo makasi. Tala kaka Eco RDC bamoni ke na bi pofina faut ate lwa mwa mokusi. Mpo olata yanga. So esinga lata lwa mokusi na olata. Na tourner bongo. Na olata na tourner. Mais surtout bamona lata bon, eloko mwa mokusi na lati, bon bakangi basinga boye. Esopa ba eh artiste ngaka nde boye. Ofina welisa welisa air répétition tokende oyo ozwa suspension bapesa bapesa une heure de retard tokonsoma yango te déjà boye une heure de retard tokonsoma yango towelisa mpo ifo toleka su kota makala towelisaka déjà donc towelisa vraiment mpo toya kopesa retard pamba mosala eza mosala wana bomona prefina ndenge azobenda vraiment mbati na ye donc na temps na temps vraiment babi prefina na temps prefina aza ma na temps ngai nabengaka nango nabengaka nango ata titi bo titi kasi titi ndo ya titi kadima ndo ya titi kadima basara musau ya titi kadima malgré tout sara musau totalaka prefina bamona bango eloko te bamona bango eloko te bamona eloko te yaya naka mayele nango naka mayele nango makasi soki obatela yango mpo ozelaka libala nde pasteur ayebisaki dadi oh oui mais koloba badadi trop te bamosusu banda babenga bapapushi ta nde barefule orchestre ba likoya bakombo wana te ofa abenga mon dadi ye mpena dadi na ngai ye mpena dadi bakombo ngango mobangisa bato obenga moto bato papushi barefule orchestre na ye te ye mpena papa na ngai so anga mpe ayekwa mwana asombelanga mafuta papa na mafuta asombi mafuta papa na asombi bande génique. Oh, oui. Tina niveau wana titi kadima ah ndo ya titi vraiment tina niveau wana bongo makambo yango eza ya pasteur pas sombela ko bandi génie ata papa na ngai a papa na ngai molimo oh, papa ngo ya molimo ekomi lisusu tina nzoto tina ba na ba période napesi mwasi ne mbote mama Yves Bedi Luya Luya kati na Angola ebango wana donc mama tozela okozonga palin père alembi. Sala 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 rapide parce que wana mosala osala il faut toleka mpasi oteka makala tosala mwa inventaire après toke sur répétition namoni mwa lara transport ebimaka kote kuna yo betaka no matolo trop te. Ah mesala nde te so bozela baya profina senga ah profina osenga matolo yango mpe so ozobeta oyoka bamosusu bakoma kokosa bakoma mona biso bisenga neti moko auti okosa nga na États-Unis lokuta. Nga mpe nabetaka matolo te nabetaka matolo te yaka pasi yaka mpe pasi asi mwa demi na nga ah nabomi na nga transport bomi na nga crédit na nga nasombi mafuta na nga nasombi banjinique na nga nasombi soutien na nga nasombi sous-vêtement na nga na lati nakoka bafilme mosusu te batema pasteur abakisi bandi génie eso nazangi kanga te oh to bana ebele na église asombelaka bino asombelaka biso ba papa ya biso te agutaka te. Eh, jamais jamais. Ofina toyelisa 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 ya répétition sisi daya na liputa. Ouais, nde totambolaka Karine temoni professeur a surprise mpo na yo. Ah, mon professeur Lukman Lukman. Yo koloba trop te tozwa témoignage ya procès procès tomoni yo okutani na mwana classe na yo otangisaka ye na classe nini boye? Natangisi ye G1 G2 et G3 informatique. Merci beaucoup vraiment. Tozwaki témoignage ya mwana no Karine, ayebisi biso ke pendant période na ye ya scolarisation aleka na bachoc moko na baetape moko oyo mutu moko te apesaka ye chance, même bacollègue na classe omoi ale mosusu baofinga ye, mosusu kuta abenga ye libata. Na situation wana, tant que ozalaki professeur na ye, wana ogéra yango ndeni? Mwana na yo oyo oza koenseigner ye, wana ogéra yango ndeni? Bon, situation wana eza situation oyo ezongaka na baka ebele. Eza kaka mpo na ye te, c'est comme ça que Bacongolais bazali. Congolais azali na bainjure facile, mazali na bafleurs difficile. Alors conseil ya kopesaka ezali, soki moto oza na objectif, ça ne sert à rien otalaka oyo bato bazoloba, mais talaka oyo yo ozomona mpona projet futur na yo. Yango. Mais sikoyo mwana classe na yo azalaki nde nini? Appréciation na ye par rapport à bacours, azalaki excellente ou bien azalaki comment? Azalaki moyenne. Azalaki fille moko bandaki komipesa, surtout bazalaki na bagroupe de travail, bandaki kosala bagroupe wana, bandaki kosala ke bazala mieux stimulé na makambo nyonso oyo babandaki kosenga bango. Na baexercice oyo banda kopesa ye souvent, sur 10 banda ano appréciation ezalaki nde sur 10 anda ozwa bacombien? Bon, na bacours na ngai, sur 20 bandaki kozwa 14. Merci beaucoup. Je pense qu'akosaki biso te vraiment. Vraiment. Liloba nini sikoyo okozala nango mpona koyebisa ye na domaine oyo akota ya cinéma, ya art dramatique? Conseil nini okozala nango opesa ye? Parce que lelo baza exposé, lelo baza bastar. Conseil nini okozala nango opesa ye? Balobaka na français: tout chemin mène à Rome. Donc soki mutu oemprunte chemin moko, mona bachemin wana lokola vie na yo, il y a des épines partout. Mosala oyo biso tosalaka ya enseignement eza mosala oyo eza facile te. Eza mosala oyo liwa ezalaka pembeni, parce que d'ailleurs bacollègue ebele bazokufa na ba AVC, bacrise cardiaque brusque, batension. Donc mosala nyonso eza na ba méfait nango. Mais soki ozwi mosala wana, ozwi yango lokola yo otie corps na esprit na yo na mosala wana, Nzambe akoya na loboko na ye, moto asuka, et puis okozwa lipamboli na yo. Merci beaucoup. Namoni Bob Molema wana. Merci beaucoup, les grands profs. Bob Molema mpe wana azoyaka sikoyo. Bob Molema, professeur, merci beaucoup vraiment. Merci beaucoup, profine, esali au plaisir, hein. Makasi, makasi, makasi. Donc ça va bien. Ah, Bob Molema. Ouais, trop mpenza omasala ngai. Yo bimeli oyo pango boye, babi yo ozomona na lisusu te. Pale nayebisa yo et puis babi pale te, babi yo trop de flat na mama. Bon, te, oyebi kaka tautaki Paris quand même, aye fona yamba ye bien, mais sauf que naza mwa problème ya téléphone, ezo déranger ngai. Yango omona téléphone na utiliser, donc yango mwa WhatsApp ekomi mobulu. Lelo nakoki ke bwana préfina na précipité, nazali na place na lave rapide rapide, nabimi nde na yabu. Merci beaucoup vraiment. Totambola tambola, totambola tambola vraiment. Profina, donc bomoni mande, totambola na biso Eko RDC. Biso ozalaka na biso vraiment l'aise pepele. Sika dima keba mutuka kuna ekoma Jean Tibo Chibwabwa lie yo eya koma ngambu pa momemisa Jean Tibo Chibwabwa ngambu awa. Profina ye wana. Bandeko na nga, bomona tokutani na professeur kaka seku. Profina akosaki te mpo alobaki examen moko boye sur 150, ezalaka sur 150, osalaka combien? Ouais, sur 180, c'est là 150. Ah, nde mpe professeur abi na cours osalaki sur 20 osalaki 14. 14, oui. Esala plaisir na grand Sentilulu, bankable aosepela no fort. Vraiment, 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 non. Rien à dire. Bon, na États-Unis sikoyo, Bob Molema azalaka na bato nde na États-Unis. Na États-Unis, Bob Molema nani akosepela? Shakira Gucci. Yango asimba. Donc abi Shakira Gucci, yo nde Gucci ya ba Shakira. Yango asimba. États-Unis mobimba moko takokani na o. Vous comprendre? Ya yo nde. Botindela mpe mbongo, nga mona ya bala nanga profina ye. Botala nde tobeta arche na biso maleme maleme. Nakoka te. Na afia dépense trop, okoka te. Aseki na lokelo Pacha Miliki ya Tola Fleuve Congo na Suisse. Okoka te, okima dépense. Donc ozomona daya mobali ole, mobali abenga na mwasi, mwasi mobali akimi ne. Oh, c'est terrible. Oui, na mwasi ya dépense nde naza soki nanga. Badépense, badépense yanga bacombien boye? Badépense? Ekutaka. Na bino ya nanga sikoyo nanga motya litoi mpo dega lipende namonaki yana nakoki te. Mabosi ja Tibo Tibo. Lipende. Esopinga koyi bongo, nabomba secret mpo nalobalanga. Lipende afama nde sopi yo bongo. Siko dépense yango combien? Tosala na ocalcule kasi. Kaka te. Te, ngai na se napesi yo, se napesi yo, yo toteka no makala, napesi yo 3 sac ya makala sikoyo. Nasomba yango déjà. Osomba yango déjà. Bongo sikoyo boye se batindi, se batindi mutuka, mutuka. Mutuka makala. Ya makala mba moko tolioki osombaka, basali yo ma industrie. Nasengi kaka Aime Bubebo saki ya loso, atindeli nga basaki ya makala Aime Bubebo. Non, bwana. Nga linanga oyo nga. Eh, merci beaucoup vraiment. Biso to marché na biso malembe malembe titika dima ndoi na oyo. Ah, Prefina, tokomi esika ya makala. Lorette, obike Lorette, mwana ya Jean Thibaut Chibwabwa, Lorette Chibwabwa, mwana boss aza boss. Anondima te kotekaka makala. Oh, nateka yango. Place na nateka makala, donc abe mama makala ko. Yango oyo. Akanga yango. Siko ndongo okangaka lizita boye, boye ezalaka combien boye? Boye 500. 500 francs. Eh. Siko par jour boye okosala pe osalaka otekaka ba combien de sachets boye? Même si par jour nakoteka saki moko na ndambo. Oh, saki moko de wana eza valeur ya combien? Ah, wana sangisa na bénéfice na nyonso ebimisaka combien? Secret professionnel. Ba secret na amour. Ba secret professionnel. Ba secret na amour nasalaka. Ah, osali deya calcul se bateki combien? Parce que moi de peur que koma salité, hein, parce que toyoki répétition tolection ere ya répétition. Jamais bakosanga. Donc na assure na ye atekaka bien bien, vraiment bien. Na rassure na ye nga mo nayeba montant nasalaka, puis bacompte ye moko apesaka nga kaka. Donc lelo naboyi nanga koteka mpo naoki répétition moyen teke eza te. Bajour mosusu oyo ezaki nazalaka sala répétition te, nga mo nafandaka mpena nazotanda nazoteka. Mais toyebi ke bastar bazalaka na vie ya scantene. Bébé moya ya Soni Tsilulu le papa ayebi makambo oyo. Baartiste bazalaka bato ya scantene, fier, bapona cope moko boye eza luxueux, cope moko boye eza confort quoi. Mais yo poni no cope bacharbon. Tocomprendre kozouta humilité wana, kozala humble ezoutelo wapi? Parce que kokola na yo, malgré bato bandaki koloba na yo, ose simplifie kaka, olati kaka esprit wana, okoli na esprit wana. Sikoyo okomi so na makala, malgré succès oza nango, malgré ki star oza nango, omikitisi lisusu, oyekaka na kopa makala. Simplicité wana euta wapi? Babi, l'humilité précède la gloire. Tu comprends? Il y a, bah, il y a pas de sot métier que de sortes de gens. Tu comprends, moi? Non. Nakoloba nini, simplicité ndaka Nzambe moto asali ngai nazala boye. Osuna matisi mapeka ngai ngai baba basuka ngai ngai lelo bazala su te, baka su te. Donc babi mikitisa, Nzambe atombola. Donc na mikitisi na niveau zéro, nayebi ke Nzambe atombola ngai. Sikoyo tokende ya bosali daya bacompte no. Oyo deja nasi na nde na yango deja bien calculé, bien calculé. Ntongo yaka na pokwa apesi nga bacompte rendu, nazongo na tie na caisse. Merci beaucoup mon vieux Ale moi de Bilbao ya Mireille Leko. Moi topusaka na biso toleka. Nga namona mpona yo e papa e oya biso bato bakoyeba te ye ata naleli nalembi ye a bato bakondimanga te o ata na mipasoli bilamba bato bakoseka ngai koseka ye eza kaka yo Nzambe na ngai ye yango ngai nakokima yo te ata bakangi ngai miso ngai nakoloba kaka bosolo e po yo nde nzela ya bomoi yo yebi ntina ngai yo ata bapasolinga bilamba e ngai nakokima yo te o ngai nakoloba kaka bosolo e po yo nde nzela ya bomoi e. Oyebi ke tokomi ya lisusu yo po olekisi e répétition. Répétition obengaka te, osorganisaka ndeni mpo na répétition na yo? Parce que toye awa, répétition eza te na salle, batie bembe, tomoni bandeko no baza wana. Soki obengaki te? Bon, toyebi ke torépéta chaque lundi. Toyebi te ke programme, nayebi te ke programme ntango ekozala, mais torépété te. Bacollègue nanga mosala bazali, tofandi na bango libanda awa. Donc répétition eza te. Je crois bien que la semaine prochaine répétition ezala. Sikoyo tokosala ndeni nyawa, tokosala ndeni? Na ndeni? Après répétition sikoyo eloko nini osala? Bon, après répétition nakenda baaffaire nanga mosusu. Okende affaire neti nini okenda kosala? Donc répétition, ah, lokola répétition eza te, naomata église, donc répétition ya musique. Après répétition ya musique, nakoti culte. Le soir, je rentre à la maison. Répétition musique yango heure nini? 14h30. 14h30. Ah, sikoyo titika dima nayebi te se tokoki kozwa wana répétition ya musique ya église ou bien comment? Tosukisa, totika bango na posa. Totika bango na posa prochainement. Liloba nini na suka okozala nango mpona koloba, parce que bashakira Gucci na Canada bazolanda o? Bon, napesi merci, babibi, dédicace na nga na Shakira Gucci na États-Unis. Canada. Canada. Eh. Ah, eyaka continent moko te. Nyonso ba 01 mpo baroi Simba. Kaka continent moko, bacontinent d'Amérique, bango nyonso baka continent moko kaka. Napesi Shakira Gucci bambote na trop na Canada. Pourquoi pas mon boss, mon boss, Jean Chibo Chiboa Chibwabwa. Le véritable boss Jean Thibaut Chibwabwa, papa bato ya Lorette Chibwabwa, mwana boss aza boss. Babi bébé yoka, bébé yoka, yoka ba bébé na kati ya Suisse. Donc osentir babi, Mathieu Koudimana, Mathieu Koudimana, précisément na Zurich, na Suisse. Babi nzamba telefone oyo apesa telefone atala te, bacode pamba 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 na code akotanga agence eza nde Mathieu Koudimana. Napesi mbote na nga ya trop na Nadine Mukaji, Mukaji ya banadine, mokonzi ya Waterloo, Eric Kabongo le superviseur. Babi Merci beaucoup. Soleil, Merci. Soleil, Soleil Ngazama, eh, Yaya Jeannette, eh, Lomboto. Donc, bambote trop. Napesi mbote na leader na ngai, hein, babi Irène Bouiboui Kwanda. Babi le grand réalisateur Nico Chege. No bambote na trop. Napesi mbote na chef na répétition Dimer Mavoka. Donc, ya yo ngwana. Tokosukisa na yo, mais tokosukisa na loyembo. Le pas le temps pour moi ya kosala vraiment des annonces émission na nga. Là, j'en profite déjà pour saluer celui que j'appelle Dorcas Tchongo, la patronne, hein, Dorcas Tchongo. Et pourquoi pas Nazar Omona wana Cyril Lipasa ya boss Jean Thibaut Chibwabwa, hein, Cyril Lipasa ya Jean Thibaut Chibwabwa, molonga ni na ye Tabu Fatou, bango baza bongo bana Dallas ya solo. Et pourquoi pas comme on a mon vieux capitaine Lucia la Lola na Lola, ainsi que Lorette Chibwabwa, mwana ya boss Chibwabwa, Umberto Dan Fayulu, babi Umberto Dan Fayulu, nazo lelo danger. Wana nazo tala lisusu na mboka Londres, nazo mona bongo Blaise Mavimpi Royaume Mave, Mavimpi ya ba Blaise, Blaise Mavimpi Royaume Mave. C'est que nazo na Switzerland na moni tonton héritier Minimbu, et pourquoi pas ya Flora Pambani, Alain moi de Bilbao, ya Mireille Leko moi. Tosukisa na nzembo ya mama. Oyembelaki mama, obona oyemba chancelier de Zimbo, se yemba ya Pongo Love, nsima nango bandeli su numéro ya telefone na. Oh, ya solo. Ah, nzembo nzembo ya mama. Ya mama ya Pongo Love oyembela. Pongo Love. Eh. Ah. Mama nanga sali nyonso na bokasi ya bomwasi, na telemi na tamboli na nguya se ya ye. Mama nanga sali nyonso na bokasi ya bomwasi, na telemi na tamboli na nguya se ya ye. Numéro de téléphone, parce que ba Willy Kalume, Kalume ya ba Willy, Willy Kalume ba ozana posa robengo, ainsi que le vieux Blaise Pro, hein, Blaise Pro, Blaise Mongo Pro, ba oza pe na posa robenga. Bon numéro de contact bandela ngo susu et ça la bien quoi. Bien. Donc plus 243 89 76 84 917, plus 243 89 76 84 917. Merci beaucoup, émission na biso vraiment ezalaki kitoko na esengo. Bob Molema nayebi te soko okozala na liloba suka mpona koyebisa bandeko nyonso ya bolingo, ba téléspectateurs oyo balingaka Eco R2C, oyo vraiment lelo babandozwa ba télé réalité avec votre humble serviteur qui est Dropé Nzau. Bob Molema, mwa liloba suka mpona ba téléspectateurs na biso ainsi que na ba internautes nyonso bazalaka fidèle mpona kolanda biso. Merci beaucoup Dropé Nzau Jimo, parce que TV changeait moins forme, hein. Net s'est changé forme, Eco RDC top niveau. Donc un message pour vous, vous allez toujours scotcher dans Eco RDC à Jean Thibaut Chibwabwa, le patron, et sans oublier Lorette Chibwabwa, hein, petite sœur propre bébé, vous mettez la place aux amis. Mais il y a un message qui a lancé sous Dropé Nzau pour la Préfina. Bato balinga Préfina mingi, bato balinga oyoka musique ya bien, bato balinga soutenir ba œuvre, ba nini, théâtre, machin, et ainsi de suite. Eco RDC za wana pona bino. Totika bino te, télé-réalité oyo elengi Dropé Nzau na koyebi soko image. Kaka na bimi na palais maman na ya. Donc ndenge wana, ndenge wana ka, mais nayebi ke makambo eke bien. Napesi Suisse mobimba, mbota trop. Na nga nalobaka eloko moko, merci ko. La first lady, la première dame de Lausanne, maman na Ridge, le un bébé pas comme les autres. Merci beaucoup na nyonso. Napesi yo mbote leve na ngai bandal ekweya te lola na lola capital osiala. Merci beaucoup bana poto tout nalela bino fort. Drope nzao yeyo tele réalité. Ciao.